La famille, est-ce que ça n'a pas oyo ba tanga ki ba kambo fallout akomaki na plage nae abaki batu ba koyoka performance ya musique na concert oyo fali ozotia autotune tina ba municipal ya Bandale na fief na yo oza incapable ya koyemba il faut autotune po ba nini ba bongiselo mungongo. Et puis, on a la makambu ya performance musicale, Fali. On a aventurien. Tala inosbi, makambu ya sala ki sa koloba sa makelele. Yo yo ki inosbi. Tala spectacle ya inosbi. Tala mze banzembu ya inosbi. Yo ka son. Mama, Fali, on a aventurien. Yo ebi musique. Performance ya musique, on a lobe la performance. Sa ko yo kana soni, on a lobe performance ya musique. Anga gil masimutuna beno en tout cas nazawa pona ko sala analyse za point de vue nanga o ça n'engage personne o ya ko finga afingi na ye na sina mesene déjà nanga les insultes c'est devenu comme l'eau à boire na ye ba ki bato ba ko loba toujours que fallait à sali bien bazala ka 4 ba loba ki kaka bango ba loba ka nyoso ya bien kaka za fallait à déconnaka te na musique. Mais baza ko bosa na ke fali po a tele maliboso ya batu il faut ba arrangele ye mungongo parce que mungongo azo ko kate po fali ayemba ba bebi sa gorge a bebi sa gorge ona makambo nini kota kana munoko wana po gorge beba il faut ba bongisela ye ba mungongo na ba autotune batu o bebi makambo il faut ba comprendre déjà que fali gorge beba amela mela biloko akosa makambo bele na munoko wana yango ebebisela e gorge ayemba ka susu bien te il faut ba ajuster mungongo na ye na autotune eza vérité boko changer yango te vérité yango wana soki toyoki inosbi azako yemba autotune ezate azako yemba bien toyoki ericho tanabe le professeur azako yemba bien autotune ezate faire ego la même chose ba musicien tout sauf fallait il faut asa la recours na ba machine parce que bi ke amela ka biloko akotisaka na munoko na ye biloko akotisaka na munoko na ye wana e komisa gorge désordonné e bebi cela ye gorge yango sika fallait koma mutu moko boye po ayemba il faut ba ajuster po ayemba il faut ba bongisela ye po ayemba il faut ya ko yemba te il faut ba bongisele mungongo parce que akoma incapable ya ko yemba incapable na lobi yango pe na sisa za incapable ya ko yemba banzembu sika era za ko loba performance batu o baebi musique batu o baebi musique batu o bayoka ka musique est-ce que falaza capable ya ko lobela kombo ya performance na makambu na ye est-ce que falaza capable ya ko bimisa kombo ya performance balobe la performance ya musique batanga pe kombo ya fali balobe la performance ya musique ya inosbi bati ya pe kombo ya fali na kati ya performance tolobe la musique au vrai sens du mot bakende ko tia pe mutu lokola fali balobe la faire go la côté musique bakende ko tia pe kombo ya fali fali ndima ke oza danseur ozuwa chance ya kobima me oza musicien te oza mutu ba fabrika yo ko fabrika ba façonna yo okoma fali grâce ya ba force ebele ba donc yo moko yebi yango mungongo na force ya ko forcer ko zala musicien o forcer ko forcer ko zala musicien yango gorge bebi o bebi sa gorge pona komela biloko ebele olingi ko bongisa gorge zo simba susu te yango fo batie la yo ba autotune parce que oza incapable. Tolobate. Est-ce que musicien pena ya solo ya performance akosa la makambu fali aza kosala? Est-ce que musicien performant auto benga ka performance musicale? Boki ko comparer na mutu lokola ko fi yo ka mungongo ko fi na nzembo o ya nzembo je te jure. Yo ka mungongo ya ko fi na nzembo femme. Est-ce que fali aza na capacité ya ko yemba bongo? Balobi ke mutu wa yemba. Musique na Congo mutu wa yemba bakende kozwa pe fali obifali ki yako yembela biso mais to eza n'importe quoi a moins que Congo eza la lisusu kombo ya Congo ya rumba te bachi ya Congo ya ba débrouillard wana boko fali boko chia e parce que za débrouillard côté musique mais musique boko côté performance fali kombo wana oyebi ko utiliser ngote français pe ya malonga oyebite
yango na comprendre pourquoi on utilise mot ya mabe place ya mabe yo oyebi makambo performance na musique te kombo wana il fallait qu'on utilise olfage oloba ba débrouillard na boya koyoka débrouillage ya ba musicien ya débrouillage mouvement oloba bongo musicien oyo azako se débrouiller azako se azako débarquer na débrouillage azako débrouiller na lokuta na musique nde ba yo kolobate ke non batuba ya koyoka performance ya musique fali ozako dekone yo bi per combo ya performance se na bi o définir performance okoka fali okoka pena pa babi définis moi le mot performance yo okoka yango fali okoka yango te performance okoka ko définir le mot wana te eza le mot difficile eza de le mot ba pona yo eza ba momo ko difficile na dictionnaire. Ozolo ba performance musicale yo le ki maître Gims l'homme qui performe ozoka mutata ko yemba azoto kaza ko sala spectacle avec chez en même temps yo ko kabongo fali ah! Musique ya Congo musique baby fali au baby si musique na lukuta na donc na ba mo komi ko baby so komi ko sa ba mo ya lukuta place na yo fali loba oza débrouillard na musique ba yako yoka débrouillage musical débrouillage oza musicien penda te fali oza aventurier amateur oza ba amateur o débrouiller kofi ya mona ki oza amateur a forcer yo komi débrouillard komi ko débrouiller na côté musique parce que oza na yo musicien ya per ya nini ya performance te oza musicien moko boy ya tricage ya ba ya nini ya ba donc ba faut ba façonner ko façonner pona ko za lesi ko za oza musicien pena malonga te fali faut ko lo ba vérité oko jamais soki ba tie balongola kasi fali soko za mobali balongola autotune longola autotune et puis soki moni ko za grand kende na répétition à faire gola kende na surprise bo obito yemba soko totala nani akoleka muninga fali soko za musicien oza mobali kende na concert na répétition à Inos B bo tuta na mungongo contre mungongo soki okoka fali si tie garçon si tie chanteur kende na epa ya fait héritage tanabe bo kuta na mungongo si mungongo bo tala ba performance na bino soki bo penda oza mutu ya performance boni ko fali oza ko oza lukuta yo mi performance ya musique ah bo tika makambo wana bo komi ko lekisa fali okomi ko lekisa oyebi musique ya débrouillage oza débrouillage soko ozolo ba makambo ya performance musicale tike lango fere performance musicale tike lango Inos B performance musicale tike lango Erichwana Nabi performance musicale tike lango mutuloko la Koffi Olomide. Mais yo oza débrouillard musical, oza ko se débrouiller, oza ko débrouiller musicalement, oza ko se oza musicien ya gravité fali tika ba mbriema wana. Nga na yebi na zolo ba selonga parce que naza ko yoka ba concert na yo, na yo ki concert a Koffi Olomide. Na tali performance na ya musique de samedi oji koleka, na tali performance ya musique ya Inos B na samedi oyo, oko mekate. Hauta pima fali, hauta pima. Inos B anakushinda mbali kote performance ya musicale. Fali ozaka kana nini experience. Experience na musique par rapport à Inos B. Experience. Mais à part experience, fali de l'autre côté, zéro. Malgré ba trentaine d'années na musique, fali, malgré ta trentaine d'années, tu n'es pas bon. Malgré trentaine d'années d'akati ya musique, fali ozaka ka débrouillard. Inos B a peu d'années. Yo obana musique ava Inos B a botama. Mais lelo Inos B azana performance ya musique koleka yo na musika 4-5 fois plus performant que yo. Soki okanisi ke kozala performant de kozwa ba trophée fallait oza komi kosa. Soki okanisi kozala performant na musique eza kobeta ba concert rebelle fallait oza komi kosa. Lukuta si lukuta si lukuta. Oza nduliste ya par hasard. Ba musicien ya par hasard wana nde babino. Ba débrouillard moko boye. Donc yo ko mbriya ka batu te ke yo za danzi. Fali yekola komikitisa. Yekola signe à temps. Zala na simplicité kende ko bongisa na batu na yo. Depuis obima na retna nini na liboso ya kamera ko finga batu komila ksa ke yo leki batu. Ko benga ka ba journaliste ba bouffon omone sika okomi. Fiefe na yo propre, fiefe soit disant mabele na nga.
et boudé yo. Ba beti yo 12. Soit disant, moutou a 80 000 places na stade de martyr. Moutou a 80 000 na bandala a sa la moins de 2 000, moins koutou de 1 000. Bino bo sa kanaka, hein? Nga naza moutou na loba ka vérité. Eko sa la yu bino ma be, eko sa la bino bien te, mais vérité, fo na loba vérité. Et puis, au moins, quand je suis venu à nulle part, il y a un côté, fallait aller. Je n'ai jamais dit que je n'avais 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 jamais dit. Émission, je n'ai jamais dit que je répondais. Je n'ai jamais dit que je n'avais jamais dit que je n'avais jamais dit que je n'avais jamais dit. Mais dans la vidéo, je n'avais jamais dit que je n'avais jamais dit que je n'avais jamais dit que je n'avais incapable. Il y a la performance. Il est incapable de prouver qu'il y a un homme. Il est incapable de prouver dans le monde qu'il y a un homme. Il est incapable de prouver dans le monde qu'il y a un héritage. Il est incapable de prouver dans le monde qu'il y a une capacité. Il est incapable de prouver dans le plan musical qu'il y a un homme. Il est incapable. Il est incapable de prouver dans le monde. Il y a un concert de Belen de Kozala Fort. Bino bokanisi ko beta concert rebelende ko zala fort boza ko mikosa boza ko mikosa batu botangelanga nazoya ngaza mutu na sukeli yao